En direct de favelas de Muchachalados, Sourianta de Caliente, Comida de l'Arta, Balobi sauce à la poulanganda, chaud dedans, chaud dehors, chaud partout. Tu vois, on a un système, il y a haut volant, parce que dans minute, tu vois, déjà, on a Paris. Après le séjour, il y a Madrid. Côté El Diablo. Motona Tembe, Totorino. Goga na Memaki Biso. Toute une grande délégation. Oh, tout ça qui est en Espagne. Il y a ce qu'on a bête la bino masolo ya kati. Il y a ma kamunini. Oh, on a outi ko vivre na Madrid. J'ai déjà lobby, mais j'étais tellement fatigué. 3 jours intenses. Il y a boulot. Il y a un monde qui a bête le titre. Il y a un mboke koufa. Tout est à Congo Foire Internationale de Madrid. Parce que nous avons un ministre. Ministre Modero Simba, ministre du tourisme. Nous avons un ministre Julien Paluku. Vous allez sentir. Ministre de l'industrie, de l'industriel, député le rôle de Eliezer Ntambwe. Mon akolo lopango. Et puis na koko na bango ye moko Zakari ba basse le mola. Batu lekeli batu. Pas parole police de la presse. Yena mola. Ezalate. Maman na dio, maman na fitiring. Ba fungole linga ba porte. Ba code singa na ba masolo. Yango moni na tali simino phrase wana mboka ekufa toteka Congo. Foire internationale ya Madrid siko tourisme. Siko titre wana oyo lekela batu na mitu mikolo po batu ba comprendre te. Quand le président de la République a na teva isino ke mboka ekufa. Batu tu ba yega na phrase mboka ekufa. Président kolo ba bote melo ba kinini. Toyeb to yibate to yende to bongisa. De toutes les façons. Vous avez français. Ils n'ont pas virgule. Il y a un qui fait un peu de poto. Vous avez un maman kuta nango. N'a pas comprendre. Biso ta poto. Toi na maman na devoir pe musala munene. Oyo photo solo là. Na bande on so ba en Afrique. Donc tous na ba façon na biso mo to lobela makambu. Na o bango ba lobela makambu. Tande monter. Et puis faut fongler l'eau moko. Tu as un rôle à jouer. Donc, tu as un rôle à jouer. Il y a ma casse, il y a au saranate. Au Kimbango, nous avons les devoirs au Kimbango. Faut pas que tu aies un cause à la moine à poto. Et ça, nous, ça. Est-ce que Boyo Kanga bien? Mettez les cœurs sur Boyo Kanga bien. Mettez les cœurs sur le son. Parce que je souffre des problèmes de son. Modero Simba, le ministre du tourisme, la foire internationale, où il y a tourisme, il y a Lupango, il y a roi, Juan Carlos. Nasi okazo ba meminga na Lupango roi, ba tali singa mnezo makambonga na moni, biso bana poto. Nana kangi biso na Kimbandi, na lobia, omoni ba mitambu, na bi bo se rappele tanto iba mike, okende classe, omona na banzela maticha tongo, muna mtumu acheli bino mutambu ya Kimbandi. Akangi de Kimbandi, acheli osko, po otuta no kwea, biso bana poto lo ba osala biso. Ba piège moko elemba. Obechango sabwe katane longwe. Oso comprendre hein? Do bechango sabwe elongwe. Moni chacho pipo de Madrid tito de Verano. Mboka ya chacho pipo de Madrid tito de Verano ningizama ya wiji. Chacho ningizama ya wiji. Funa solo le loko po. Na uti nakutana na famille royale ya Espagne. Nifo ba tali singa masolo na foire internationale wana toteka Congo. Na bia il faut boyo kangai. Donc beaucoup de mitema so boyo sont bien pour na expliquer bino. Biso ba tsheli biso mitambu. Biso bana poto. Ba lingi teto ko sa professeur Kimbango. Oezaki ke ba mvuluzi ba outa kuna ba oya. Ba on boya sa makamu ici. Makamu c'est ça pour na biso bana poto mutu photo sala ngo.
bato ba en Afrique bango ba nabi est-ce que vous avez remarqué que mikolo discours moko boy mitambo na lo ba yakimbanji wana et ko zo sabo ki sengele de ko katana et ko résister te bozo kate ke bazo ko komi kaka ba diaspora mais non bana mboka bana kin to boy bino te bo ba ndeko na biso mais soko pesi mu Kongo na kimbangu o pesi mu Kongo na kimbangu okozwa o benga nzombo ya kimbangu ekobeta ofimbwa kekele ekobeta yo biso to la prophétie ya kimbangu bana o bakokende bamvuluzo bakoya kobungula Congo. Est-ce que ozo ko observer prophétie ou comment bundisa prophétie comment obenga batuya omvuluza la kaki ba Messi comment benga bango ba diaspora donc ba bipola eza campagne. Yamoni faut expliquer bino. Yamoni Fati parmi les mvuluzi. Mindele ba koma baindo ba koma mindele. Parmi les mvuluzi, oyo fallait ba kita, ba kende ko changer Congo. Oyo kimbango alobaki. Fati est parmi ces mvuluzi là. Quand on commence à nous attaquer, ba diaspora, bazo attaquer pena Fati na kati. Quand il commence à confondre les discours, mboka oyo kufa. Les gens commencent à dire, Nabia, même président de Bimbo qui koufa, mais ce que ça fait tout, aux ans Boigna pe maele, likolo ya mesa, pas Boigna maele, tche, ba bomba ka mwinda na se ya mesa teto na se ambe tuté, ba tchaka on likolo, nde mvuluzi kimbanga manda lo ba Boigna pe maele, likolo ya mesa, yangona on appelle état de droit, kimbanga solo la kiango déjà, sans qu'il y ait que sala. Université à droit malobaki boanya pe maele likolo ya mesa et likolo bani transparence. Qu'est-ce que signifie la transparence? C'est l'état de droit, c'est la démocratie. Bozo maele bocha likolo ya mesa mais conseil langa maele était yeah mutazana maele a cessé o benga o azana politique à mabe Kimbango a fait la politique, Kimbango a fait les droits, Kimbango a donné des nuances. C'est un prophète, il parlait en prophétie. Maintenant, Mboke Koufa. La chimie, balobi boy, rien ne se perd. Tout se transforme. Au cours d'une réaction chimique, rien ne se perd, tout se transforme. Nana ebitege, banzungu Koufa, oye tobogara, batumusuwa zoli kananziloga, nzungu Koufa na zako bamba. Ou bien, mutumozo somane banzungu Koufa ya aluminium, bakende ko lamba ngo basela ngo susu banyangu munyango, basela ngo komi nzungu ya mbodi. Elamba rapé danger, bamadesu bapondo, ce que ça le Congo. Batu moko bayaki, babomi Congo. Bapaya, bafakwa, bato bayaki na souci ya Congo Koufa. Babomi Congo, batika lisiko na discours ya, les pays là, ba créer ba combattant, ba créer ba résistance, na bien. Botimbat. Toyaka na mbogo yo, olobi yo président Kabila zolandanga oui, alanda batu. Po yebe bazaba bato baya, quand ça va idéologie moko ba travailler au service bana ba bombela mbongo donc il y a clarté président Kabila zolanda ngai oye pa muta bombela mbongo na muta chaki o azolanda ngai nga boma ngai yezu ya pesi ngunda mais ye muta yebisi belanda bango boma bango créer ba benga confusion wana za pona bango sko ba chongonyo liboko ngo comme mulai coltan madines asoso tu sais comment na forte Bachino ba tala ba téléphone sikatala ba ni matière ba zuap. Bachino lelo bazana bakati mabulu na biso. Mais bana bazo entretenir toutes ces choses là. C'est les multinationales, tous ces gens là des fois quoi qui sont derrière. Mais entend ba perception ngunda, ba miette. Donc on va na ça mais ça ba kondi, on ya ba poussière à mapa. Or na kemo na batu ba nginda na mboka na biso. Kimbango lo ba kango déjà, ba mvuluzi ba roya. Donc Mboke Koufa donc Mboke Koufa présent c'est qui Mboka non. Donc on peut toujours les transformer. Ma pape Koufa so ziango okete on a recyclage. Et raison ngate ma baya ba boka te na recyclage. Ba carton donc Congo a besoin d'être recyclé dans tous les points sur tous les plans. Même mitou ya ba Congolais faut comment recycler. À tel point que ba commence à même na professeur Kimbango. Donc, yo le loso qui dit na kin ba bengo diaspori. Donc c'est-à-dire ozaya ko polo ozana le côté. Mais yemo ozana kin wana mentalité niveau 0.
Congolais pesa eka moi responsabilité mukie. Obiso moni mbongo yango to bande kono baye. O s'occuper na bango balia, balala malamu, bazala na état d'esprit ya bien, afin que ba représenter mboka, bato nyonso oto luka baye vers biso, bazala au point. Obi Congolais ça ni. Congolais zimbonga tena veste, akena yena kwene mo ba ko mena masanga ko luka boluka ye. Il faut bobenga ye. Ata 100 millions de fois. Il faut comme un répondeur. Azo ya vimbani. Réponse c'est ça. Tu me connais? Tu me connais? Mais monsieur, tu me connais? Ah, ils ont dit beaucoup mika, tu me connais? Oui, la fin de bien. Makambongo yangoyo. Oh, mutumo wa kraka kikuna. Fachi. Ngamu na pesa yo kwa moya fachi beto. Ngai. Na liete. Na matina bisite. Ota mutaocha Afrique. Parce que ban vuluzi yo kimbanga lobaki ba ya obongsa Congo. Ba komo bimisa ba onini ba diaspora. Mais yo ba pesio responsabilité. Yo zo kanisa responsabilité ga faire souffrir bandeko na yo. Mais non. C'est pas ça la responsabilité. So ba pesio responsabilité et ni kolobake. Komisa ngo facile. Parce que biso ba diaspora, ba toto na poto tozana devoir wana nanu d'abord à travers Kimbangu. Et ça devoir d'ailleurs, on n'y pas comment on a ça. Oyega obandiko finga batu kabila yo. Boy na boye Olivier na bino boanya ezakuna na katite. Tout travailler comme mouton na ba. Faut ça cerveau na biso ba pompage. Il faut servir ça na pompage. Na gagné na ministre ya culture. Azo fungulanga cop ya tourisme après plus de 40 ans. Tous à na marché international té. Ba créer la biso idéologie mo bo zone rouge. Pour ba touriste ba yate. Oui, biso ba touriste ba yate. Moi même magamu ya ba violence bo lobaka ba violer na est. O guerre na est. Mais touriste nda ko ya kangi photo a CPLT mboka kitoko boneni ni copie partia batu moko boye bo sala ka kopa mabe kuna. Ya omoni ba bo mama ka mwana nyoso. Mais lelo yo biso to na poto. Est-ce que vous pouvez imaginer Mututoza na diaspora pour nani leloza ba misu ba combattant ba misusu oh boye biso to ko adhérer o misusu ah okomi collabo o net ngande na kendeki foire international ngendo zo manguna obi kombe na fingami ba musu ba finganga na otala na bi yo ko finganga pour na komba yo yo tango ngana mzaki na komba na filmer batu ya tu me filmes pas yo bi kombo pourquoi tu me filmes batu azana sharp Kagoul abaksi sous sharp alingite ba mona ye donc on dit combat ya boye on nga pas na yebi on va passer boye pourquoi tu me filmes oki muta lunette zaki hotel ezaki boye oki muta che sharp alingite ba ye combat ba to la boye yo zalaki ya combat ya pourquoi tu me filmes Obimiga lobby au côté na combat végétarien au tcheba choko na yo. Tu commences à m'insulter. Yo bi ba risque biso to zo na ba combat. Omuna mutu aboso na zuye noko na ko soyo na mbebo. Ozo tétanos. Donc na talo boye na bi mutu na ko soyo na donc pendant l'accès que na kanda ya osaka na te 18 ans na cloué au sol na o raté magam na suyo na zolo. Depuis l'action on a légion qui diabolos. Posa comment mourir ba nyama, on lui demande de ngani côte na ko soyo na zolo. Na ko bete na ngoli kof na déformer longime, na teli kaka te na soye na zolo pour emona na partout. Ba bambo pansement pendant na zolo. Yo nga na sali combat ya pourquoi tu me filmes? Ozala raté. Obimi kaka comme combat ya na zo ba chéri, comme combat ba bogard. Pona nini ba okena bino na ba jewana ba okena bino na ba jewana pona vérité ya makambu to longo na professeur ya Kimbangu eza boye muta osa combat ni ko lobateke faut ko manga président faut ko manga député le quoi facha zaki na Belgique bomelaka na esoki Stella soki bobetaka na esoki loterie soki permis na ebité lo ni bosalaka na ye so bosalaka compagnie ni ngana ebité le quoi comme président yo bozo kanza faut comme président maman erreur ba même ba faux schéma quand on a découvert qu'on a tourisme net ministre modéro simba fungoli nga lobitala
boule sikoke to koti na masolongo to zongi na foire babaji na nga ku tetika na parler na la sabino. Imagine bosali ba agence de voyage tout le bagage to zakana ba avion te to zakana ba nite mais moi na mai to na mikili batu ba vieira bon monde batu ba komate ba vie musu bazali au mona combattant ke l'état makole vimbi ba rhumatisme akomo tambula makolo pasi no mama vie faza kuna na ba kimpese azo garder o ba benga nini concession jusqu'au memi ba norme ya poto ba pecho baza shobana na biso to boti bango ndete a récupérer 100 personnes agence à tourisme ba petit batanga ba pesa mo ba bula bien te Congo kutu ezana biloko offrir koleka même mo bango na poto yuko se congolais il faut ça comme ta na obeta ménage préparation des commandes oh ba mero ba yoko ba ménage mais c'est l'occasion akini ko sala ba ménage on siko ya mbetu siko na ba o kota shi de lukaya mona ma ya tongi hôtel mais bino to zana kaka concurrence atonga te odio tonga ni flat ne ya mani flat ali dobi yo ndo benga hôtellerie wana c'est l'hôtellerie ça otonga mo lo mo boye et puis muto chakuna afutza mbongo akoma osana ne bora ngolo baki so muta yafuta 50 yafuta ne ba 20 balles donc asa ne ba 20 balles a éviter que ba changer couleur ba drap faut changer non ya comme ça hôtel dans la hôtel na Congo ba yebi ngo za ali dobi donc ba ucho mela ba bombe na bango oleba kende tumbana na paka juma batumba na paka juma te ba ende siko na flat na yo donc musala tu yo salaki na poto oyo betela katolo brique contre brique pona eko maka eloko lidobi mais papa osaka to chaba locataire ngoya ba teti afuti le lolobi po futa problème mais non ça un hôtel na kina Madrid wana mais quartier na zaki wana tout à côté de l'aéroport que des hôtels donc hôtel les a cop Madrid ya loni après ba hôtel pour ba boya ozwa moi toi na hiver mais kuna hiver na bango avec grand soleil elengi wapi par rapport à la grisaille qu'on vit à Paris et moi je vois maintenant le soleil qu'on a au Congo on est botonga ba flat comme bande on a mino ba comme ça on ba flat à lidobi azora na ba 20 balles azo tozi cliente muta yo mo susu za na poto okende ko saba ménage na yo okende so ba préparation de commande mais masuki ba palette na cariste pene ko so ba mbela mo mutu na mutu o sala ba match soki ba nini ye kuna asala kana ba cop tozi mutu te azora na ba 20 balles même di boniko siko batu musu ba kangi ona ba bizala wana zala combattant po ye na souci na mutu na zoka za koma ngobila do o ede ti ya koma ngobila lobi na ngosu ye pa bandi ko nyokola yo parce que ba komi kuna basa ka ya kofimba nati ozo sema kambo azo soka tu me connais na kobeto mbata di tu me connais tala kosaka te tu me connais yo obi na lingi ko ka sum phrase wana te na lingi ko ka phrase wana te bato tu me connais oza nani allez zoa eloko za bambango na mbunzu comme ça na retourne na koyeba tieki je suis letel je suis na kobeto mbata omo na ocho mona kuna ba je me connais na bonga boka na beti mutu kuna na Madrid ba soda ba yo songa ko kuna zaka so ba fini bouton tala bambila ba vimba ba ye na bi mutu na ko beti mbata na zolo mais boza ndeni yango moni biso bata poto tozana pona ko changer toutes ces mentalités là et aller en avant il faut bien comprendre que j'ai des freinages ezali bambuta mutu ebele bazali aho mbongo na mukiaza nango lelo kokeno kwa mutu nalo bangana bino teke no sa sita sika kwa mutu yokazi kinga kati ka kabila mta na uji kuna roi ngala moni lupango roi pas to kina fwa kuniza ya roi Carlos yoko compara ngona kinga kati et tout ça beaucoup que poto kinga kati de tourisme ba parc de Kaouzi Biega ba image zaki projeté ba place il y a danger tout le Congo n'est pas en guerre. Il y a une partie, une graine de terre, il y a Congo dans la guerre. Mais parce que bajango bachango les vire, basali lango publicité afin que mututa ya na Congo, ba comme ça en zone rouge et comme terrain ya ba pierre. Alors nous devons mettre arrêt na batwana nyonso to bete bango barrière. Nous devons passer en avant. Au Congo pour gagner, ce n'est pas que devenir député. Mboka et Koufa donc ba boma mboka. Toteka mboka toteka Congo zateki non tokacha ngolo ba morceau ya soso lipapu yango tozoteka totete
tout ça, une vraie publicité. Vraie publicité. On a un message, il y a Modero Simba, ministre, il y a tourisme. Place où on a la kendaki na foire, na lupango wa roi. En Espagne, il y a un concert héritier. Concert héritier, il y a juste pour agrémenter. Na qui la gacha foire qu'on a. Ba Marocain, ba zaki bien ba musicien na bango. Mais ba Marocain, ba yaki na nini. Sardine yani. Ah, son a commis na point wana. Baza organisé. Ba yaka ne lo ba yeleksa. Sardine. Na télévision na bingay. Biso to na ba kolta. Ba iranium. Ba biloko pena sentir que toko so ba japonais. To yeko la sabongo botala. Et bombo ba beta bino na Hiroshima ngana lungula manto. Et puis nga kanda nga ina kolela. Obike kindoki zaka atiki no fo pumbwa. Ba kindoki musu eza pena ba loko boya mvi quoi. Ozo na mutabeli makole komi donc mama combattant zo kenda otengama. Okaza mama mufu ba 27 ans. Na ba kote nini? Na kwa muntu wana zo lamba penda bangolo. Mama sana mukandana yake na poto soka yeka ba control. Azonga na yazo lamba ni bangolo. Ba touriste mindele bazolia ba maboke penda ba olia ba mbika ba nini. Balingi balana ndako ya matiti ya ndele bayoka bio. Pour ba bio mususu za fola la onda ndako mabele. Me ba ba mbeto bien, ba sala biloko bien, ba matela, ba mère na mususu ba yebi hôtellerie na poto ba tandi ba drana normal mais mundela lingala la kaka na it. Ayo kaka it siko sale bien. Abien pena bono ata mona village makolongulu. Ate pena kumbi boatu, ba temo arbor ba kene boye, ba bise mbisi ba oke pêcher. Avant dia moni ba ke ba pêcher mbisi ye, ba sele liboke pena yangolo. Mun ba mama na ba sasona boy makole komo vimba ba pepa kunji vima ba krisana kwa sababu zo na kinité pona nini parce que ba tout monde ba ka teke j'aime réseau salama entre temps ba to kin ba komo travailler idéologie moko boy ba diaspora tout ça ba bipola parce que to bungi prophétie kimbango a inspiré ki pona biso ba mvuluzi bakoya mais yonde mvuluzi ti yo kasika mvuluzi ya ingeta Mvuluzi, ingeta. Ndeki mvuluzi ya mwana. Mvuluzi ya ba 8-6. Oza sola masanga sola vinyo. Mvuluzi ya olia mbebo. Oza serna na kombata. Yana ndeki mvuluzi. Ki kombata ya mwana. Wana lidong obungi rumba. Kolanda kizunguzungu te. Soko landi kizunguzungu. Okozonga na mboka te. Pepo. Kumbanga pepo. Soko na bia tangu redia yemba kelo kwana. Na Putoville. Kolanda kizunguzungu te na Putoville wana papa wemba est-ce que lilobana bozaki ba combattant yo combattant zaki wapi lilobana ni koloba nini yoka ngote bokoti na kizunguzungu bokomela ba mau mau ya rouge 8-6 espagnol bokomi ba fanatique ba Amsterdam. Okoma liboko gumba mayo likola ko bomba canette na kacha manto. Même osimbi canette te mais liboko koma na forme boy. Okona ba mutu ba beta nzete na poignet. On dirait azaka kizengi te liboko gumba mayo canette. Donc canette ekotaka awa e koti na kacha manto tal. Suka tikala bolo ko babuka liboko. Babuka liboko to mi buka liboko yo moko. Na munoka mbokana ba miyibi yo le nolo ba mbokana kufa so ba yebiso ke mboka kufa bosko to transformer. Donc, donnons la vie à des matières mortes. Et là, on qui déjà, te donnant vie. C'est ça. Titre na chelibino mboke kufa to teka Congo. De to zongo, to nyang munango, to zong sango mbodi ya sika, to sala ba mula sika, to bimisa ba produit ya sika. Mais il faut bien comprendre, ngana zui par etant que mvuluzi. Ndena solo lina ministre Modero Simba. Na ebina nga ete, to kuteni kaka kuna na Madrid. Na gendela yepe bangote, na gendela ye concert. Mais na solo li na jeune mwana mona mushetu vile, amona muke par rapport à ngai. Na mukolo ne musika. Mais tali singa fungolinga, akoti singa na ba makambo na mona elo ni to raté. Na ba komba musuba to ba sesa biso ya ba mbuyema. Po ya linga vanda na bureau. Rêve ya vision ya mvuluzi kimbangu ya zane na ngote. Ye vision ezaka kake. Il faut comme ministre, il faut comme ngobila na Congo, il faut pas soit poste mo ba pesa ye, mais ba pesa lango ndeni tanga chama kelela chima papa bia ka fouillage et aussi masute na Congo.
omoni ko ya biya ka fouillage ozo amso cerveau ya bana Congo oziba mitambo matiti omoni biloko nesuno na ba moi tu ya Congo ya kini soza ma congolais nga ezongeli ngai ba mitambo mo zeso boke ne classe na tongo nsu le kinzela mo ya ba petit chantier ba matiti to kina ba bititi mo buzoba omona mutaleki liboso akya kangeli bino ba mitambo oyaka bo kwei amona mo masa kwei amona jeep amona caleçon tellement tant to kola ki mwana po mona caleçon mona mo sezaki pasi surtout ba petona lycée eloko suka ozotikana na ngona mutu na ochele mutambo me ya matiti ya ba wena benga bana ngoni kimbandi obendi ande de kimbandi okangi poka akwea omona caleçon tala mentalité kongola komi nango elobi nango zakari baswe kongola zo la suite ya mutakala penyel ba comme si nous ba niveau moko boye bazo zela yaya osana mutakala penyel yo combattant on nous sauver Congo zo ka mutakala penyel ya libabeti pona Congo et ya lupembata mutakala momino olembiango on a besoin mutakala penyel zwa niveau degré babebe sa mito ba mvuluzi espoir ya kimbango yango bande onanga na ele bino message oyo bref leo na bino so na concerté bato bazo mona neti ba comprendre maramuté o besoin pour ça ko finga nebi ke bato be balobi bloc en tout cas mais j'ai pas le temps parce que mission o kimbango pesi nanga eleki munene ke ben silt na yo ba distraction na asuna besoin nango te na besoin bato ba comprendre que on peut faire des grandes choses dans le lac Tanganyika. Parce que le lac Tanganyika, on peut reconstruire des hôtels où les touristes vont venir pour aller visiter les volcans, aller visiter les neiges qui sont dans les montagnes, dans l'Afrique, où tu peux skier. Et puis, quel genre de ski? Nicolas Mabanga ya Kanda. Qui est au monde que non, adrénaline, cascadeur, adrénaline de ouf. Ah, mais matos na ya fouti mbongo. Mbongo baza côté na Rwanda. Parce que quand ils basent côté en Rwanda, Rwanda n'a pas parti, mais ils ont parti à l'art. Non, mais on a découvrir. Mais le ministre, c'est moi, pour tout le monde, on a sac, on a mbadi. Comme ça, on a foufou bikedi. De hier, comment on lit un bon, on a fait de côté la partie à Congo. Vol, pour quitter. Mais il faut pas quitter à Kinshasa. Vol, comme on a qui sangani mikili. Kisangani Espagne, Lubumbashi mol London. Ba vol wana yango yo saka mona tika poto boye osoka nde kintema ba vol yana plein yo mo mona bité nazo vol à Lubumbashi na kitanga na Lubumbashi comme ça comme na zarape mutakatanga na moni batata mo sina moni banani na zui vol moko ya Lubumbashi Kinshasa na folar sous tellement comme réseau koti réseau aérien et comme ticket et kitara soki ba vol eza yele na mboka na bino tant on a kola tozaki na ITA Sabena Liftansia oya Lisbonne Atlas est-ce que vous évitez que ba marque tout ba avion bon non mon nga vanda kota kingasani pemé na aéroport moi je voyais tous les avions là quand ça atterrissait tous les noms là je les connais quand j'étais petit je les voyais dans le ciel au-dessus de ma maison chez mon père est-ce que vous comprenez mais aujourd'hui bana kini ba yebi ba komba ba avion nenga na tangi ba yebi ngote mais comment les avions comme yele kuna mais c'est comment toteka Congo côté ka Congo yangwana Congo za mungusu te po kata Congo kete Congo kenda ezara wana soki to salite e banaka ko polezo pola mais ko pola na ko kufa nango ko zongisa ngo envie eza yo na ngai mutu to sala ngo mais nanga kana expliquer bino ke yaya mona poto cop moureye ya tourisme place ozali na coin ozo vanda banda ko bouler banda ko timba banda ko imaginer qu'est-ce que tu peux faire pour le rotabalar qu'est-ce que tu peux faire que retraite kutayo na maison de retraite à potote na malili makole ko salo passe makole ko vimba yo jeune homme profite de ta jeunesse et le bamati na bible ko kansate ndongo za jeune lelo otikali jeune libela lukuta okoma koko otambula pe na nzete ba genou pasi ba cheville et ko vimba yo moni ba ménage ozo salana ba femme de ménage mu kongo ko doka yo koto okengela ba koko koto okengela na koma kubela uno oketa ndako sombaki na Kinshasa famille banganzama et comment ba débat familial ba passe yo mona bango ba vandi ko ba ndoki ba le mboko solo la skoni di bango ba ndoki me bande ko na yo ti ba komi okanga bango ba ndoki po ya ko mona ba passe tu yo mona ba souffrance tu yo zwa
mais bango baye ko nganja mino na lupango olingi ozota ba porte ocha ba locataire tala niveau oh yo ko koma millionnaire okoma ngwa okoma ngo na ba bord de lac Tanganyika okoma millionnaire na kacha ba Congo wana batu baya ko tala place sur le parcours de la route de l'esclavage baya ko vivre masolo ya Diego Kawaleka ki wapi Stanley abanda ovanda na ndako moya baoba ezaka na matadi bakende komona vivi première capitale ya Congo so mona bato ba Congo ba to monite modelo simba oli ya arche bato musuba yo non papa Rossi yo comme Sankara na bien mamni vino bolo bana moni mwana ba Congo azali mutu liboso oyo alata bilamba ya tisi bamona mbula matari bato liboso balia na fourchette bato liboso balia bois de conserve na Congo za bana ba Congo bato liboso bamona mundele bato liboso ba kopia mundele ya ba Congo siko modelo simba a mwana matadi mwana boma afandana donc première capitale du Congo oh lelo bokoma yo muyombe zonga kuna yo yo zolo bayom tozaki muta zamba yo yo ziki chance zaki première capitale ya Congo arche e banda kuna eza soki na Congo Brazza bana ba Congo baki na côte atlantique bango bamona mundele Diego Kawazoya 1400 sur combien première arche Elia Makuna modelo simba mona ba Congo jeune homme mon Mouchetouville Mouchetouman abeti chasse ya Mpasula est-ce que chasse ya Mpasula to lingi te yo te olia arche ezo la vraiment que oyo bato bangombe mbonga gouvernement aya salité akokutana na ba ministre na lobela ngote na kuti kuna ba marocain bayeka na ba sardine ya pamba basobeza bango respect ngasko na monike muta ko lobela biso azate ministre ya jeune obunda na lobela ngote na komele Sankara de Kunta te na okoma Sankara de Kunta j'étais séduit et convaincu que makambo ya zo salo di solo bazo beto yo o facha tindia ya osala o sa ba mama na masolo jibalo ba mikora mikoza ba big deal alors passe à nord noko na yeli bino loka messager ya Kimbangu na yeli loka messager te ko bocha te ko messager fagité to zongi na Kimbangu na prophétie na ye ba mvuluzi ba koya pona koya osala ko bongisa Congo mvuluzi yango za yo na ngai ba indo ba koma mindele ba okoma ba indo na sina l'accès no professionnel na sur tous les plans na negrita mondelendele la negra mama na comme ça mondele la negra mama donc maman noire est-ce mondenda za mwindo akoma negrita est-ce za mwindo et puis combien de mindele ba sirikale ba yoka kaye oh la negrita comment elle appelle une blanche la negrita et so bango parce que ba mitema mabe ba yaki ba comme ça esclave parce que ba yezu lekela bango na komisi mwana bango negrita negra mama mvuluzi prophétie ya Kimbangu na kokisi yango baindo bakoma mindele keba yozayo okomi mundele nasala mo faute français papa Rolls yo vani na potemba le belé peut-être ça prophétie Kimbangu boy na koma mundele natikala kobo pona na mission natikala mvuluzi o na kozonga yuko siko mvuluzi na kufa na yasko na komi mundele na zoya na lingi Congo yona nde mvuli wana ozozela bankuyu ozela bilima Kimbangu n'a pas prêché les bilima n'a pas prêché les nkuyu les esprits mauvais de la forêt non Kimbangu a prêché ba indo ba okende bazui bwana ba redi azo inspiration Kimbangu ngai na yaka wana putu kokolisa bongo nanga kozuwa mayele kozonga mboka ngai na boyi bazizanye ya on a bi vive la musique c'est pas pour rien na linga ki ngona si ngazaki na mission ngana messager alors message à tous les faux combattants mon sozo sa combat na yo un jour okende koma na yo secrétaire yango nouveau ngobila soko za na rando na yo pour yo un jour okende ko telema na couloir ya présidence pour mutu na yo lingaka akomi président yo soko banda ba fier osala ngamba masolo bato na moni wana pona kutana na bato pe oyo ke bazape bazo sanga masolo ya tu sais qui je suis tu me connais na ngana beta bango na vraie forme na ngande na za na kangela na suye na mbebo pona bia muto sona na kina ko bisa soda beta ngama masasi nde biloko bomoni bakabundu bato bolo bapina bato di sola ba tu me connais oyo kabunda to bolela ngo bapine mais ngasko na tante
nakoswa yo na mbebo nakoswa yo na zolo comme ça les retirer masasi na kufi au moins zolo non na kata yango donc otikala na mukili me oza mwezolo oza lidusu na otiko na lidusu comme ça yo mbosela na monima te me monima na ngai ozala lidusu na tiko na zolo kubete na masolo beti me connaître na kena ngo wapi sala musala ya malamu na ko reconnaître yo koya ko bisanga te telemi nga boy oyano pe lion te na moni nga te o masala lion na moni o te masala lion mini logola so léopard na moni o te manzaka logola ndoki ozotu nga ti me connaître na kena ngo wapi parce que tu na connaître bien na kanyo ko na peso bisu na lion zolo comme ça on comprend ce que question quand on a dit que tu me connais wana atika na lidusu na zolo o luka bon chirurgie peut comme na moi ba ko bambo pe zolo mundele okomi clown pena na di koto za mwindu me bazuka zolo mundela ko bamba yo obomisa mutu mo ba yo bambo zolo se retrouver comme ne lo mundele mikate et tika la place batonga ba bamba et la sala oyo zolo ko bamba donc on a lié au zolo pour na ko ngaso moninga na so pesa message ko yela nga masolo ya ti me connecter parce que avant na yeba yo neti modero simba na yeba kieta musala sali na Espagne na yebi lelo Julien Paluku nga na yeba kiete bu comme ça discours abeta ki na gacha sale na yebi ye sala musala ezato tiki nga na galère mbongo felo futo telo futi na yo te ovandi na yo o sala ba minene nga na okemba na suka na ngoze zangati me connaît tana ko beto kuna buki mbebo wana suko comprendre que non suko na yebi yo nga quand tu me connais na ko beto na ko leo zolo comme ça comprendre que bon suko je te connais parce que na goûté yo na goûté goût ya zolo non suko za zolo ya bikrokoto eta gruju eza caoutchouc so nini comme ça na yeba yo po yo luka na yebot tu me connais question wana en tout cas blague à part bon réfléchir bah toi tu me connais sala musala na oyeba yo sala makamufo sala ya tu ba pesio kama mbongo moko bo gérer bato yo yo mo luka to lukaka yo to bando landa yo ndenge nini yo mo ngana mtu ndenge nini tabatu mususu ngana mtu ndenge nini te naza mtu ndenge nini te ndenge nini olobi nini respect ezali na d'abord musala yo sali ba peso respect so babi moni bato to baoya awa yo bongisa place o boye chela bango bakiti préparer ba mai na bango tant bato na baoya bakuti bakiti na bango bakuti ba mai eza place ona yebisa ndeni ba peso respecter muto ya kuti bakiti salite bachango na place te eza soki bachubi yango soki ndenge nini yo le royer okomoya nani omondi komvuka bato zoki chwana chakuna soki muto je peux voir de l'eau nani bosombi maite yo kimamba na kafu tu veux qu'on te respecte comme ça tu penses que ça tu mérites le respect tu veux qu'on te reconnaisse dans quoi t'as fait quoi t'es qui osana maseke non ozo comme tu nous surtout non mais pour là tu masque tu es qui osana masque tu crois quoi là quand on te demande des petits trucs et comme obige na lobaka lo mo na bi yekutu liboko obige na cheka yekutu pour mutu mo reconnaître boulot na bi yekutu mutu ngo na yebi ete na cheka yekutu mo bi liboko kana na che yekutu tu me montres des doigts na bi mais oh na sana banani mutu asotumbuka tu me montres des doigts mais na bi mais liboko il y a plusieurs doigts des doigts c'est quand je te menace c'est pas une menace c'est juste yekutu tu me connais moi je suis yo kutu les doigts te me plusieurs doigts na ko betongo na nenga mukomboso na palula yo molimo désordre ninga na mutu na bitala ba yo un combattant infiltré OK ngana swana na ba combattant na fingama omona ba bilongo na bino tala bana mai tu as un devoir moko ya ko sakana te photo sur le cerveau bato biso bata poto ya omoninga okoya na yo fingi tolo bina occupé ote pour devoir nga na zongo modero simba la kisinga yi professeur Kimbangu et zongi singa na besoin ka tena tanga bible de la Genèse Apocalypse pour comprendre le professeur na maloba Kimbangu kaka na professeur Kimbangu atali singa yi professeur Kimbangu na spirituel atali singa yi
maloba ya kimbangu na politique boanya pe maele likolo ya mesa papa Rolls boanya pe maele likolo ya mesa boanya na yo na maele na yo kochango na sa mesa te moni na sa mesa zani bensilt bati me connaît je suis qui balengana silika tango ngana ponga so boanya na ngana chango na sa mesa papa na zo vérité na so na zolo na kobanga te sida déjà bazulongo kisi bato bakufa sute na sida na mboko corona ko tumto yeboma koleka sida sida ko to yi pepele ya lo beli mi yoyo na mboko do ne kala to banga le na makila na so yo na zolo so na zolo te na ko buko ba minu nyonso mais na yo zo interdiction ya so Espagne te roi Carlos a ozala dessus na désordre na sali pendant que ngaba piengai badge na kota na masolo natala natena habité ngaba ko sensa en souté yango yo combattant oyo pambala ozoluka na fula yo na fulote na tanga pe kombonote mais yeba que papa ozazaki na époque combat ya pourquoi tu me filmes on va pétna ba Rigen ba Christian ba Thierry ba petna ba Kevin Mola ba capitaine Gaddafi ba hola to zaki na bango eza bino te ba bleda pamba yo oye lobia oyo wonde lukaneti osaneti masala mpeka tala chap choko na yo ke luka ba basi na okene ko lia ba mbebo nana concours à beauté te ozo comprendre na saka concours à beauté te kitoko nde mabelete we bien ngote na lobanini na la concours à beauté na gagné déjà procès wana ya ki bogar son episode na en Espagne ne bio to na la madria la negra mama mais son azaki mutu moko na makamwana te mais na ko ke kuna obi mulongo ya sombo na kocha moni ba poso ba couleur ba marco ngala to na madria to to luka café ba benga américain pour bango kuna na ucha Amerique. Donc, nana tante na bano disita na ba mbende tala chaba produit na yo pakola tela landela basi na bino o balambela bino ba bilubu munya kena ko lia ba bilubu ba yamba yo o lia ba bilubu lokoza na sususa concours ba momi zone ba momi beauté na concours ba beauté te ngana kacha réalisme ya mboka na o réaliser toaki kuna Ericha betaki mama na concert mindele ba bini plein rumbe koti na patrimoine national ya UNESCO physique ba reconnaître en prince ya Espagne bini rumba monsieur le maire bini rumba ba momi a danger ba solo mama tourisme oyo toujours ka ba partenariat ba bini rumba Ericha comme ambassadeur ba tchena trampa likolo ba pesa ba mission mikanda c'est ça yo kini to kuti kuna oki mission sauter na immeuble ba tumo ba yaki kuna ba mécanette ba meka so ndeni et simbité mission a sauter atika mukanda na ye ya plaisir rentrer bazo pesa bango ya une année oyoke oya na yo misa lembi ya yo sa ta ba course bilo pa mukanda ya ni nde bilo to luka siko ekoma mukande ko meloko te ekoma na ngo jalala ba mère na so ba lembi ba père ba lembi awa ba kitana ba kin ba ndomto ke no fungula ba concession na ye aba na oye ba bana na ye so ba tikali kotoyo ba zo na musala te c'est pas grave fungula agence ateke banda na chambre ordinateur bureau di to na télétravail bandi ba pecho batanga papa Ross yeyo ngana na connexion na ministre ya tourisme ozana idéologie ona vision petit air ngoyo banda ko beta dactylo banda ko koma masolo solisa ba masano mindele ngana ba directeur na ngaba lelanga mabe na omoni stotalisa bango bana mbongo na mbomba bomba bazo basala ko lekangati na otalisa bango pona ba badge biloko tu na oyana ona sona directeur na sopoza pire mutu na ngai jeune mo po ba petit ngala mkolo na bango ne ya masoleza boy yo to monter le moment ya tourisme malgré oyo mais to monter li gablo na biso to travailler to zo ta samindele to bandokena bon tala mbongo bandokota bo calcul bo bango za ba calcul il faut les papiers il faut les trucs ministre alobi na ngaso na ye ba opesa ba agrément donc ngala comme porte étendard na ndenga Paris au seul agence na osema amna yo na zio inde toke ozi agrément kutu zakari ba baswe ole mola mo bien na taka ye mais toi na masolo ba pour parler pour faire l'acception yende ba yebi ba chiyo to mona ka 21 mais non nga solo na noko wana timba mabe atika bisot akenda na Kabila yo na zoya zomata bino na bo ko finga ye yo na ngape na ko finga ye na ngape na chaka binote na ngape aye na mo
noko to na soka ofinga tina suka oko kufa otikeli bana nyonga cimetière résident mabe otikeli bana nyonga tombo oti nyonga pe na kini kuna na kini balingika matanga za lwa ya pap ba compara ona ya defao o memi ngambuti donc nyoso na nyonga otikeli bana non totimba na zebisa yo so ba kosa mozole même na concession na yo o siko po sala ngo mais faut ça kuna te on na papa kosa kufume ba kunda na kwa muntu ata so ba petit ba otumba onini mais poudre suka petit mozole na kwa muntu Panthéon tala mama na concession na la Kabila kengo moninga mona poto na la sosuko ke ka saba lion mais niveau na zozo batu o ba uta mikili ingai o ba so ya balana na ndaba mabele batu atira matiti nga besoin de na sala ba ngo ba cher Anton nana mbongo na te nga to sala ona terre cuite brique cuite tole za ya matiti po pio wana ba omela malaka maya kalebas filtré maya kalebas avec filtre ingai ime mbongo na bandozwa e bota likunya nazo sabino yo moni message na eli bana poto bana partout place bozali so yo ki message na mboke kufa toteka Congo Foire internationale de Madrid li soleil a caché derrière titre wana no ko remarquer na ba commentaire nenge na sele émission na yawa ba te belé comme ba ça ba cerveau na mon pompage te bon ba otaka titre wana basika wana mboke kufa fatura ni hivi wani no na besoin na yote na kofula yote donc okotira la komona ngate na cette émission moko bodo ndiko finga na mutu distraction mutambo akimbandi na nzela classe oyo nga mutu akweya otala jeep en tout cas kene otala vidéo penyel na suki kene luka suite a vidéo penyel place na ezate nga na komna besoin bana poto papa tala père nenga zo ke bula zo songo komo remarquer te ka komo lemba qui cherche à zaki na ngone zo simba sute bilamba sa beti village bokomo sekaye o se dit azaka saper bokomo benga batu ba se boga o te so bengi o de se boga eza sina elingi koloba ke keba koki ngongeleli te yo ba benga se boga azaka se boga ni ngoloba zonga ke banda musa mususu tika batu ba liambebo biso papa ozne na bana favela code favela nesa mino eza code na beta mino ona na beta na tongo lelo moni banda na teki Espagne na match avion na ozonga na okipima dongi na bino no kimbanga solo na ngai donc à travers nzambe à travers masola kimbangu bazongi singai na bouleke non Dieu nous aime nzamba lingi biso mingi ngake na Espagne te pona ke kutana ba minzi ngake ngi ndule jusqu'à na beti mino sondu na ndule ba vidéo ezali botala hérita beti ndule mo donc wata deux fois te aina ba musicien ba yoki elengi ba musicien ba zo doka 1 an de ezalate donc on sentir que ba yambi bango danger ba sepeli si prince omoni ba yaki ka ba beta ba songa mais prince ya Espagne abino amona ne ba salsero mais bana nde ba ningisi luketu bana ba danseuse wana nenge wata latsaki bango propre nenge yemo héritier azo s'exprimer azo yemba de nomoni maman petit nanga comme grand prêtre c'est ça yo yakaka muziki eloko yo bini za prince na nini batambunda bautaki Belgique bazaki ona babetaki siko yo zoloba yo kanisi ndenge zo silikane longino ndenge zo koma on dirait l'hippopotame ko kimisa prince est-ce que vous pensez mikanda et silikane na zo bangisa prince tela prince mo jobo mona sukela la on prince mona roi ayiko représenter tata na bango tata ko bimate Jean Carlos prêtre abimandengona to atia tikili suka lupango to selba manga nyoso tu eza ko batikili bino kinga kati bino mobanga kinga kati bongo suka roi Carlos place au moins 15 ballons d'or et ocho bima mikolo ba danseuse ya nani ya héritier na ba chanter ba komi ba ballon d'or donc de choses danseuse na Congo yebango ke ya héritier baza ba ballon d'or ba zo mikanda 1 an oui siko yo yaki una ba sauter na fenêtre
au comme ça akweya apanzana comme c'était caché parce que risque on bambango pas mona bato héritier allié dans 16 zoka yom to ina ba idée wana parce que ba idée na mine jouer olo okimisa musicien et comme idée mo akadik bazui mukanda ena mena ko beta mama mukanda ba musicien héritier te na so mama comme sous on a également un message à liboso mboke kufa toteka Congo, c'est-à-dire salela Congo publicité malam à travers quoi les agences de voyage pour nga ko promettre on comme so député na comme so na moni archaïque et ça démodé c'est ça qui crée babloga bazina tout nga comme honorable t'as fait quoi excellence qu'est-ce que t'as fait d'excellent pour na bengo excellence Modero Simba ministre du tourisme lui au moins je peux me permettre de prononcer mon excellence Modero Simba. Na kuta na muta opposition député na biso la combinaison ya orange wana ado Ndombasi to mona na ya to sula na asa député ya Lamuka na kuta ne kuna na kacha na foire wana na lupango roi muta Lamuka to kuta ne to sololi photo monana to vanda tout sur la peine tout na ba idée les années il a des messages à vous donner il va vous donner des messages à Roya je pense les lois Roya ou Espagne basaka na ba pour parler kuna akoya photo kutana na mona e ado Ndombasi voilà ta combinaison batung soko tu ya espagnol ba kanisa ki azamuta la voirie non c'est un député honorable babi balingi ba tourner sur poubelle les api. Mais l'effet, bah, mon combinaison, l'esprit du travail. Non, lui c'est l'honorable député. Ah bon? Ah, madame, on a humilité. Oh, la zala qui n'a pas à travers sa tenue, n'a prononcé mon honorable. Non, c'est d'un rapport un peu matin. Mais Modero Simba, il m'a séduit et je devais lui donner le plaisir là. Comme il a dit Sankara. Donc, oh, il s'est fait la quitter. En tout cas, kende ko bambana kuna et talingaïté oh papa aussi tika loba akoloba et puis ngana comme messager discours avant concert botalango boyokango na epé lokola messager puis je suis venu vous amener la bonne nouvelle c'est ça la nuit du Congo au en Espagne donc bande nanga restons en connexion au bani ko benga ngai mon numéro 0033 6 15 49 24 13. Voilà numéro personnel 0033 pour la bateau Libanda 6 15 49 24 13. N'insistez sur 0033 6 15 49 24 13. Et ça là quand WhatsApp, n'a pas besoin de numéro ça la émission personnel. Onyo so na aider na démarche azwa ba précision mususu na cause ndeto lobaka tu m'appelles là ko benga ngate po banda o to swana nazana tante so za poto swana zo téléphone na yo fungola yango banda ko sala émission loba mamboza na ngofinga nonga ndingo lingi mais yeba ke téléphone zo fingela nga kolta wana ba chinois na ba coréen na mona yibango kuna bayaki nango bayelakisa ba pareil donc yo tikalaka na kidiboza nango mais ngana zo sala mission mususu ya komema misu oyo moni to yobo to sala ngo poto expliquer mindele ngasuna ningi mindela ngona mema ona terrain ba mo ba ke mona et iranien mo bombardage Japon ba japonais ba mona coltan olezala o cobalt o ba batterie ya ba véhicule ko ya lobby pourtant on somba voiture chère hein ya voiture à batterie bo ya papa ozoni ba mbongo lié mais ce qu'on a na la bango moni ba voiture ko tambola lobby ya cobalt wana to rebenga na ba chinois na mabulu congolais mo comme propriétaire ba carré minier mais quand on soit bio héritage na ba carré minier mais oui c'est ça qu'on fait nga fait funa comme na ba carré minier yo pe fo comme na ba carré minier chinois fo zonga na chez bango coltan na to coopérer ce égal okoza te wana vandika kidiba o video mona moni ba chinois ko to ko kota te mais faut ko to longola bango biso to kuma ba kolo ba carré minier yo comme le kilo kongola ko to olingite ngana za na carré minier tala niveau ya mentalité to kuma nango complexe ko banga ozobanga carré minier mais chinois za na carré minier omo normal omo juste ne biloko na yeli bino message à sika mais message na ngeza plus appuyer
na masola tourisme na peki soto sa politique aux ambition comme président so za ambition comme président bunda c'est ça la démocratie et le bino de Simbabi il n'est pas venu pour na koboma combat faut zala mais combat les bons combats combat faut zala combat ko kufate combat ndé on va venir un régulateur il y a démocratie c'est ça les combats c'est les régulateurs c'est l'indicateur et ça qu'on indiquait en même temps, ça qu'on régulariser la démocratie en fait. Tu ne peux pas faire la démocratie sans l'opposition. Tu ne peux pas faire la démocratie sans les combattants, sans les gens qui sont contre toi. Mais maintenant, moi j'ai compris, j'ai besoin de changer. Na boy na vimba ba cheville awa, na vimba na ba genou. Ba to bien le ballon peut na bumba mayasi. Vie gazé bango dans ce petit bumba mayasi. Na komi na binemi belé. Mama chala lukanga una soto kuna porter en plainte. Machala zo lukangai. Janete Kabila zo lukangai. Zoé Kabila zo lukangai. Nani so zo lukangai. Mais na finga ba to belé. Na sana yoma. Peut-être que comme on l'a parlé, atoyoki Pinet toboki na libanda. Oh! Mais non! Vous avez au gazé Kabound. Eh, papa. Finalement, ba tobola ba Pinet. Pourquoi vous l'avez maté? Na comment on a binami? Aucun côté opposition ya combattant. Boketu na tumba, eso na tumba. Mais nani na tumbite? Tu comprends pour faire que boulot, vous comprenez que moi je travaille. Vous savez que pour nous qui avons boulot. Bon, maintenant, si tu as un peu bima, le boulot c'est que dans le bimingia. Bon, on a le bain, on a un musala. On a comme richeté, on a luka. On peut comme moyen de faire un site, on a un touristique. Agence fait il faut de l'argent, il faut un luka là. On va tout ça, tout ça la raté. Un peu de temps pour le Congo, un peu de temps pour qu'on soit la paix Mamboka, qu'on déplace Mambozali. Enfin que voilà. Mais là je vous dis, je vais vous laisser. Merci beaucoup de partager cette vidéo massivement. Et les numéros il n'a pas si bien nous avons beaucoup de gens battu nyoso. Ngai papa Ross nande on a bino. So na ko yebisa mino makambo, c'est pas pour vous flatter. Na zui et l'autre côté. Ndenge mona uti Madrid wana bo bouleta la car on otamo ya mwana na ngai car oza ya mwana na ngai yimta pesinga car on otambola nango donc na zui le côté mais na zui maele moko OK lobi na otamo na car mo ya ngolo au senti maman na jeep parce que c'est comme ça la vie mais mutako isu kwa mbrouiller ngate ilanga baluyenga pamba vous comprenez oh papa Ross na bango boy kana te wana yomba mbuyema o pato zelanga na molimo mabe etalio mais so poye pe mabe dino boye bi ngana kututeke o so kindeni so yeto bunda to bunda so na ko swaswa yo manzaka na ko swaswa yo bamino kokasa teke ndena lobi boye na zubino tu na photo ba yuma o bolo bebelebele bo fingi ngana loyenge na yebi bino bien mais kolinga to pousser na point mona ko buko mâchoire na ke boloko ke na buki yo mâchoire pona ko buko mâchoire. Si tu viens chercher des problèmes, non, t'as là, non, mon ami, mais t'as, et puis t'as bouqué genou. Quand tu as barre de fer, na bouqué non genou, pendant la soirée, na l'équipe, na kindoki, n'esprit ma bé. Quand l'accent esprit ma bé, t'es pour na comme plus que des mots. N'a sommes tous des mots na 50, na tiens na 100. Au tiens na 100, na tiens na 200. Donc, faut faire attention avec ça. De temps na gentil. Merci, ciao.